Kombo na yo ilonga nanga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga nanga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga, Yesu, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga. Kombo na yo ilonga Yesu, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo esengo nanga. Kombo na yo esengo, kombo na yo esengo nangai, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, ton nom me donne la joie, Jésus. Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Namo na yo, Yesue. Namo na yo. Namo na yo, Yesue. Namo na yo. Nasimba yo, Yesue. Nasimba yo. Nasimba yo, Yesue. Nasimba. Nayako kanina yo. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hallelujah, hallelujah, ngombola yesekum, nanako kanina yo, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, kombola yesekum, mama. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. Le roi des rois, Jésus, le roi des rois. Le pain de vie, c'est Jésus, le pain de vie. Le pain de vie, Jésus, le pain de Nanakokandinayo. Alléluia, alléluia, amen, alléluia. Alléluia, kombona yesekuma, Nanakokandinayo. Alléluia, alléluia, amen, alléluia, alléluia, kombona yesekum. Alléluia, Hosanna, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, sunga kokam, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, masungi nangai, alléluia, nananaya, alléluia, nabelelio, alléluia, nananaya, alléluia, natongo, alléluia, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, zananaya, alléluia, Hosanna Yahweh, Kimbo, alléluia, alléluia, zananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nakumisio, alléluia, natongo, alléluia, nabelelio, alléluia, natongo, alléluia, kita sala, alléluia, Hosanna, alléluia, mosungi nangai, alléluia, zananaya, alléluia, Hosanna Yahweh, Kimbo, alléluia, alléluia, Hosanna, alléluia, zananaya, alléluia, tobelelio, alléluia, kita sala, alléluia, zananaya, alléluia. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants ce matin pour l'opportunité, pour cette grâce que tu viens de nous accorder, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Tu es digne, Seigneur. Et papa, pour un souffle de vie, au Pessinga na Tongwalelo. Papa, pour un jour de plus, au Pessinga na Tongwalelo. Merci, Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, est-ce que vous allez voir? Alléluia. Kolanda te pongi a Tongo, kolanda te bolembo a Tongo. Toi adoré, oyasa, asali, oyasali, komona na oyasali, komona na te. Le roi de rois, le Seigneur des seigneurs, Nzambe abomoyi nanga, Nzambe ozali kolinga ete ngai na zala, na bomoyi, na tongo, alléluia, alléluia papa, alléluia, bien-aimé, kumisa epe na bambula, oyo nyonso wana okokiswana, ebele bakomi na mbula wana te, kombola Yesu ekumama. Kombo na Yesu esanjola mana tongo, alléluia, élevons Jésus, bénissons son Saint-Nom, Nzambe abateli biso, yango tozo kumisa ye, sanjola ye, na tongo, alléluia, Nzambe munene, Nzambe aboma, alléluia, Nzambe wakabeli biso, journée malamu, alléluia, tola muki, naza na pema, tango ke tozano na pema, to kumisa ye, Père de gloire. Je t'aime, Seigneur, et que je t'aimerai tant que je vivrai. Alléluia, toi, ma forteresse, tu es mon protecteur, tu es mon bouclier, tu es ma forteresse, et tu es le rocher qui me sert d'asile. Alléluia, na pambolio, na tongo, alléluia, tu es ma haute retraite. Tant que je vivrai, j'exalterai toujours ton nom. Kombo mon santo, kombo mon kombo qui va kombo nyonso. Tango to kumisa ina tongo alelo. Bien-aimé, malbe zanga yo te pona kwa adoré. Asali ya minene. Mo bateli malam soki abateli te. Mo batela kombatela sepamba. Et zali bakufite bakoki kokumisa ye. Alléluia, mon âme, que mon âme t'adore, Seigneur. Et mon âme adore l'Éternel. Et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alléluia. Alléluia, tout ce qui est à moi. Alléluia, bénisse ton Saint-Nom, Seigneur. Que tout ce qui est à moi, Seigneur notre Dieu, bénisse ton Saint-Nom. Merci pour la tongo bala. Merci pour tes jaline zambe. Merci pour tes jaline zambe.
Merci, papa, pour l'angolo, Oyakodenga, et Seigneur notre Dieu, Nayako Belema, et Libosona, bien-aimé, ton le Seigneur. L'adoration attire la gloire et la présence de Dieu dans nos vies. Nous avons besoin de la présence de Dieu. Nous avons besoin de la gloire de Dieu. Afin que gloire ensemble et quitte. Alléluia, papa, tout à la vie sur mon côté. Que ton règne vienne, Seigneur, ce matin. Que ton règne vienne. Pour régner quand tu n'as pas besoin de pour régner quand tu n'as pas besoin papa. Pour régner la prière, oh, ya tongo, oh, papa. Alléluia, nous avons besoin de ta présence. Nous avons besoin de ta gloire. Bénissons son Seigneur. Alléluia, sanctifions le nom de Jésus. Élevons Jésus dans nos maisons. Alléluia, papa, nabanda, kulabiso, na bomo, nabiso, élevé kombo la yo. Papa, na kotombo la susu nai, eliki ananga, ozali nsanga ya bomo nanga, na pamboli yo, papa, na kumisi monene na yo, na tongo ya lelo, uramanso yeri, kosala na butu ya lelo, ozala kimo bateli na ngai, papa, tango bayaki ete bafi na ngai, papa, yonde mutu, obundeli ngai bitumba, misu na ngai monite, alléluia, nzombo, kumama na yo. Merci, papa, pour la santé, madame. Tango téléma na prière, et décolanga, étiqueté, oyeba komati sa niveau na yo ya prière, niveau ya adoration et matin. Alléluia, zambo, papa, mo bateli madame. Alléluia, salut du colon PC, salut, salut, komonana, salut, komonana, que toute la gloire te revienne. À toi la gloire, à toi la magnificence, à toi la splendeur, à toi l'honneur, pour des siècles et des siècles. Mon côté, comme sous spécialité, oye, pesa me biso, oye, biso to bikanango, kaka kombo na iso, ton nom est au-dessus de tout ce qui peut se nommer, et au ciel, et sur la terre, et en dessous de la terre. Kombo sous spécialité, kaka kombo na yo. Tango toyeko tombo la kombo oyo na tongo lelo dekolanga toyeko kota na mystère ya tongo na tongo ezali ete moma oye azali tango nde na tango yango banda ko glisse maloba ete papa kanisa ngai papa papa kota makambo na ngai papa bundela ngai papa longisa ngai papa yanola ngai papa namona situation na ngai ko changer papa na tambola pe la tête haute. Alléluia, papa, alléluia, Seigneur notre Dieu. Eta la nyonso oyo mungu na sala biso na kati ya libota, eta la vie na ngai papa, ndeko na ngai node toyebi situation na yo alobi ete na tongo azali koya azomona mutu te yango telema to telema na tongo to combattre bolembu paresi ya tongo to combattre yango. Alléluia, loba azali wana na tongo mystère yango ezali ke yende aye atelemi sikoyo loba loba bien-aimé dans le Seigneur mukanda na yo ebima libala na yo ebima au nom de Jésus. Na été en tant que mosali na ye atosaka asalaka pe maloba ya basali na ye basheni nyonso ekangi yo ekweya au nom de Jésus-Christ. Alléluia, loboko na nzambe ebikisa yo na maladi wana omona monene na nzambe kati na bomoi na yo. Au nom puissant de Jésus, Papa te pambolio. Merci Seigneur notre Dieu pour la grâce au accordé biso. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Amen, acclamons, acclamons le Seigneur ce matin. Toko kiko silisa, kito oyo adoration te, sanke toyo kamaloba na nzambe, yango nde totelema, toyo kamaloba na nzambe, yango nde maloba na nzambe, esunga biso yango nde ntango tokoyoka maloba na nzambe tokotika journée na biso na maboko na nzambe epe tokoannule nyonso oyo mongola asali na butu ya lelo tokoannule yango au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, shalom, na tongo alelo na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia et tokutani boye un jour de plus dans nos vies. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali ngolu kote pa ina nzambe, ndenge na lobaka ngo tango nyonso ki ezali mise à jour ya nzambe, yango nde soki asali yango te yaya, yango nde ozomona ebele ki alali, alamuki te meyo na ngai tolamuki, osali shwa malamu bien-aimé dans le Seigneur, bundisa pongi, oye otelemi po ete, na tongo alelo, tobondela, bien-aimé dans le Seigneur, to adoré, na mystère ya tongo, mystère ya tongo, elingi koloba tongo yende mutu azali koya koluka biso azali wana yango nde tongo toyaka na madoléance na biso le reste ya ntango tokota na bitumba to remercier nzambe dans toutes les circonstances de nos vies
na makambo nyonso esalemi na bomoi na biso ezala mabe ezala malamu yango nde tokumisa ye. Soyons reconnaissants envers notre Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Tozala na reconnaissance epai na nzambe oyo natonga lelo ezali wa bino mote Philippe nazali wana bien-aimé dans le Seigneur ete toadore nzambe tobénir pe journée na biso mais tokoki kosilisa adoration oyo boye te sans ke totanga maloba na nzambe yango nde tokotanga maloba na nzambe ntango tokotanga yango tokokondane nyonso esalemi na butu yango tolakisa bino ndenge nini baorientaka priere ya ntongo oadore nzambe na yo okosi barekete na yo mpe odétruire nyonso bandoto babe oloti mpe otiki journée na yo na maboko na nzambe tozobondela mpe tozoyekola yango tiki bana na yo tiki mobali na yo tiki vi na yo nyonso na maboko na nzambe po ete ebele ya makambo oyo tomonaka ezosalema na moi ezali basentence oyo ese ekangama na butu na monde na bango wana yango nde bien-aimé dans le Seigneur esengeli biso todevansaka bango afin que vivre une vie heureuse. Yango des combats spirituels ekotikala kosila te délivrance ezali ke obanda kobota te okangola maboko efungwami esili obandi kobota obanda kobela obiki mais combat spirituel l'ennemi ne nous laissera pas la tâche est facile il nous combattra toujours bien-aimé dans le Seigneur yango wana bien-aimé dans le Seigneur tobondelaka ntango nyonso priere ya ntongo ezali priere ya kozanga te ndeko na nga ezali moma moko ok présence nzambe ezalaka mpenza manifeste yango kozanga te bien-aimé dans le Seigneur tokotanga maloba na nzambe maloba na bongo maloba na nguya na tonga lelo avant tosilisa programme na biso ya tonga lelo bien-aimé dans le Seigneur il est très important yake totangaka maloba na nzambe tongo nyonso bien-aimé dans le Seigneur ezali très important tokotanga maloba na nzambe na mukanda ya psaume 102 verset 2 na 3 psaume 102 verset 2 na 3 Éternel écoute ma prière et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Incline vers moi ton oreille quand j'écris. Hâte-toi de m'exaucer. Parole du Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, nazali koyebisa bino ntongo nyonso ke oyo ezali mystère ya ntongo na ntongo toyeba ndenge nini babondelaka na ntongo ndenge nini bakosaka dossier epai na nkolo na ntongo elingi koloba ke awa ezali libondeli ya mutu oyo aza na pasi mutu oyo azali motema na ye kotutama yango nde azali koya na baplainte na ye azali koya na bapasi na ye liboso na nzambe nakoselama te nakobondela nzambe bien-aimé dans le Seigneur nakosuplie nzambe nayebisi bino ke na Israel ti lelo ezali na mire moko babengaka yango mire ya lamentation bato bakendeke na baproblème na bango bamosusu na mire ya lamentation na Israel bamosusu bakomaka bazwi yango papier wana bakosaka ezaka na madusu bakosi mpo na bango ezali ke bakosi baplainte na bango epai na nzambe eske motu moko aza na problème na ntongo ya lelo aza te yango nde tomema mikumba na biso epai na ye bien-aimé dans le Seigneur ndeko na ngai ntongo ezali moment ya secret ya nzambe la Bible nous dit que etongo de moment oyo azali korenouveler bonté na ye mpona biso bien-aimé dans le Seigneur bien-aimé dans le Seigneur maloba na nzambe elobi na biso ete donc prière oyo ezali adressée directement na nkolo Éternel écoute ma prière ndeko na nga esengeli ete nzambe ayoka ba prière na yo ezali très important osoki nzambe azali koyoka te yango okotikala kozwa eloko te epai na ye na ntongo ya lelo ndeko na nga yaka nakomi kitisa
Le sambo ya tongo ezali ake toya na komikisa nyonso epai na ye na motema na yo yango eli koloba ete le sambo oyo ezali ake tu regardes tes difficultés en face ozali comprendre conscience na ba problème na yo na ba difficulté na yo ya kobala ya mbongo ya santé liste yo moko mutu oyebi kokomplete oyo yo likambo nini wana oyo ke ta mosusu oyebisa ta mutu te oyo ta mosusu oyezalaka en première position na motema oyo yo ke nzambe na ngai mpe nabota nzambe na nga mpe nalata voile nzambe na nga ndeko na ngai yango te nalingi te ke tozala na susi kaka ya makambo oyo mokili te oyo apeke no nzambe na nga mpe nayeba kobondela natangaka mpe biblia oluka mpe makambo spirituel ntango nzambe azomona ke tozoluka kaka tokangama kaka na makambo ya la vie yango nde azomona ke nano tocomprendre malamu te ete alobi ke aza na posa ya piété na biso ya bon nzambe na yo ozomona vie de prière na yo ozokoka susu te yaya omemango na losambo ke seigneur nabandaki kogene nazokoka susu kogene te nabandaki koprie 1 heure du temps mais écoute 15 minutes est comme lourd bien aimé dans le seigneur yango makambo mutu na mutu aya na ba plainte na ye epai na nzambe bien aimé dans le seigneur plainte na yo ezali nini na tonga lelo nini wana ozali koluka ha nzambe tata na ye mpe na mboka oyo na ye mpe nabima naki sans papier oyo papa ezali délivrance na yo ntan mosusu ke olotaka kaka bafemme de nuit mari de nuit ke non seigneur bandoto mabe oyo esila ndeko na ngai toluka makambo kaka ya mokili te me toluka mpe makambo ya mboka ya lola ya royaume du ciel ya ke seigneur nalingi natambola na nzela mabe te oh éternel regarde si je suis sur la mauvaise voie conduis-moi sur la voie de l'éternité yaya zalaka mpe na posa ya makambo ya likolo po ete okende na moto te okoki nini moto akoki kozwa en échange ya ame na ye nini moto akoki kozwa na mokili ozwi makambo nyonso ezali kaka na mokili oyo soki operde ame na yo yaka mpe na plainte ya salut ya ame na yo epai na ye akosepela. Écoute ma prière, ô Éternel, que mon cri parvienne jusqu'à toi, papa. Que ganga nangai komati epai na yo. Prière nangai la makelele ya pamba te me ekomane epai na yo, Seigneur. Ma prière la bongo asalaka yako fukama. Yako fukama ezalaka sur le plan spirituel, position idéale yakolakisa soumission na biso epai na nzambe yakolakisa ete yende nzambe biso tozali soumis ya humilité position wana ezalaka position très idéale, mais tu peux aussi aller plus loin yake okoki kokende plus loin que otie mutu na yo na se ekonangai ezali très important na ba position pe ekontaka na prière nzambe atalelaka biso ntango otie mutu na yo na se esprit na yo pe etie mutu na se ete esprit de mutu ezalaka en connexion en communion na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, nyonso tosalaka na nzoto yango nde mutu ezali kopesa esprit ezala en forme ou en forme de bien-aimé dans le Seigneur. Et que mon cri parvienne jusqu'à toi, Seigneur. Cri nangai ekomati epai na yo. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Nabatango ya pati nangai papa. Kobombela ngai elongi na yo te, Seigneur. Mais na verset na biso otozali kolobela pona tango Esaïe 64 verset
verset 6, alobi ke soki tozali koya koluka ye te azali kobombela biso elongi, soki tozali kokangama na ye te akobombela biso elongi. Bien-aimé dans le Seigneur, ana ezali na Esaïe 64 verset 6 totangaka yango na bino ntongo nyonso ndeko na nga alobi nazomona kutu ata mutu te ozali kosala basusi wana kaka yo moko na se motema, mais ozali kopresente yango te epai na Nzambe na losambo dans la prière. Ndeko na ngai nazolakisa bino po ete toyeba ndenge nini babondelaka kozala na susi te, mais basusi wana baplainte wana yaka fukama na tongo nde ezali moment oyo ke ayambaka badossier oyo nyonso ekotaka ndenge nayebisaki bino mpona ndeko wana ndenge mpe basalaka na mur de lamentation na Jérusalem ti lelo okoki okomi ata kokoma ote date osinye ndenge bandeko wana basalaka. Ndeko nanga oyeke papa naza na posa etinga mpe na mbala na ndenge nai avec humilité aza le grand roi tokoki koya koimpose ye te na badictature na biso ya mokili te ke à tout prix ozwa non, mais nakolela nyonso. Exemple malamu oyo napesaka bino souvent ya mama Anne akendeki mikolo nyonso wana azalaki na basusi. Exemple kitoko mpenza, azalaki na basusi nazobota moso ndenge kutu azofinga mbanda bato nyonso bazolobelanga, mais les jours oyo akomprena makambo ndeko na ngai na ntongo ya lelo naza na posa ya motu moko acomprendre difficulté na ye, acomprendre epasi na ye, acomprendre préoccupation na ye. nalingi te ke moto ya basusi te, mais moto oyo acomprendre ke papa ngai mpe nabala, moto oyo aza na détermination ya ke amona loboko na Nzambe. Prière oyo moto oyo azali koya korépandre baplainte na ye liboso ya Nzambe ya ke d'abord il faut comprendre bapasi na yo. Mama wana akei na ntongo mosala na Nzambe aya akuti ye ke non, yo omeli masanga oye kokota na temple alobi tata yoka kotuna mongongo papa na melite papa nalingi nakende kosala kindumba te, Seigneur nalingi nasalire nzoto na ngai te, ozoyoka baplainte ndenge bayoka nango na ntongo. Papa nalingi napesa yo lokumu ngai mpe nabala libala oyo ke epesa yo lokumu. Eni kutu lelo na ntongo kaka mabala baproblème eza ebele ntango susu ezali mpo na yo. Ndeko na nga oyebi papa maladi oyo nalingi nakufa te na maladi oyo, bato mosusu bazokufa na maladi mpo baye na baplainte te liboso na Nzambe. Oke Seigneur salanga miracle oye koreklame miracle epai na Nzambe, sembola loboko na yo pa ère de gloire miracle esalema na bomoi na nga. Namona ete nabima na situation oyo, nabima na bablocage oyo bamosusu baza babloka bango na mokili, basusu bazali ete bamamba yo ménopause na 29 ans. Bien-aimé dans le Seigneur, cycle na yo ekatana na 23 ans. Ki lelo ozomona yango normal, baplainte oyo bayaka nango epai na Nzambe. Seigneur, nzoto na ngai eza normal te papa, fongola ngai papa, ete cycle na ngai ezonga normal. Bayaka na baplainte oyo na ntongo naloba ndenge nini soki ke tolobi te wana elingaki ezala ndenge mosusu. Yango nde bakendeke nango dans la prière. Père de gloire, tala pasi na ngai. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Na tango oyo ke confusion ekoteli yo, ozomona les bouts du tunnel te, ozomona te ke impasi oyo ekosila ti quand. Seigneur pasi na ngai bobino bozokanisa ke ebandi epai na yo.
Et bandi bandaka la tala ba prophète Obimba. Jérémie a comme un livre mobile, Zaka na Bible, il y a lamentation. Yo kasi ke bandi pana yo. Yo kasi ke pas soin des Zaka ka yo ka. Yo la mani zambe otikinga. Zambe otikinga. Prophète aloba bouye. Avec Seigneur, qui passe nangai ti quand. Et kosi la team colonie. Na koyape na prière wana. Il y a Jérémie et Poboyoka qui ezali kaka yote. Donc comme était na concédé na ngai na zo omoni ba posa wana nzote eye que non Seigneur na komi mukolo mobali azali koyate. Banda kobelela ye Seigneur mobali la ngai yaka au nom de Jésus. Libala na ngai santé na ngai yango na tongo lamuka avant que tu vas prier, yo so bandaki déjà. Yango tant tozo benga na ba prier na tant tozo kota na mystère proprement dit ya samedi na dimanche. Yango ko zanga te yango de oya kokota dossier na yo. Tant to komi wana bande kolanga. Bible le dit. Incline vers moi ton oreille quand j'écris, hâte-toi de m'exaucer. Papa, hâte-toi, exauce-moi. Tongo alelo nazana posa ya mutumoko oyo azali koya koluka exaucement ya prière na ye ya eyano ya losambo na ye bata kobelela yango tozobondela ntango nyonso me tosengaka exaucement te tosema Nzambe ça mais papa réponds-moi Seigneur. Hâte-toi de m'exaucer. Yango ekomamite na Bible. Exauce, Seigneur. Tokotisaka. Ba dossier. Mais kosenga ke non si ko Nzambe sala. Exauce. Et la française. Mais ko exauce ke yano Nzambe yano la. Seigneur, hâte-toi. Mais avec respect dans la prière. Que Seigneur, mais réponds-moi, Seigneur. Hâte-toi de m'exaucer, et réponds-moi, Nalombango, Seigneur. Negetole la kaye papa, namokile. Papa, n'a pas ça, t'as le temps, adolescent, ne va pas y avoir du sebilo. Tant que ça zole, na attitude au pet, tout ça, quand on a dit, bon, ensemble, il y a un mot de moutou, éco-déterminé, exaucement na yo. Alléluia, mais n'a vu que, aux amants, la maïle, au comique qui sa liboso ensemble tina ya exaltation ya tonga lelo ezali ke tosenga exaucement et pas ensemble que oye nanu que Seigneur écoute ma prière Seigneur azatata joyeux considéré et le consul les autres amis sabiso ezali to considérer qualité que lokola tata to yaka kaka lokola zambe moko o azaso kindengene mais considère-le comme ton père exauce-moi. Nakotanda Libala, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants pour ta parole ce matin. Que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Papa, écoute ma prière, Seigneur. Papa, soki na yote na nani ususu. Nana koki kosunga ngai Seigneur soki yote na ba difficulté na ba problème nyonso yo etelemi liboso nanga ya ministère ya finance ya libala miracle na yo Seigneur tout est possible à toi et réponds-moi Seigneur exauce-moi Seigneur hâte-toi de m'exaucer Seigneur, on a causé la tire quand, Seigneur, hâte-toi de m'exaucer. Exauce-moi. Yaya toko, tolobaka, mento, senga rate que Nzambe exauce nga. Yango de, tina, ya prière, ya tonga lelo, ya que, Seigneur, réponds-moi. Il dit Seigneur, réponds-moi. Seigneur, agis. N'a pas si oyo. Seigneur, n'a pas difficulté, on son nango.
Alléluia. Nabanyongo onazanango Seigneur anasemi miracle na yo, hâte-toi de m'exaucer. Et dekolanga na célibat wana ba imposa yo. Alléluia. Seigneur bimisangai. Bimisangai na célibat oyo. Papa nalingi nazala une femme mariée. Nalingi nazala un homme marié. Pour la gloire de ton nom. Seigneur, tomba lelo, écoute ma prière. Écoute ma prière. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, Seigneur. Seigneur, ne me cache pas ta face, ne tomba lelo. Alléluia. Si tu me caches ta face, je serai le plus malheureux de tous les hommes. Seigneur, je ne veux pas être le plus malheureux de tous les hommes. J'ai besoin de ta droite. Que ta droite me touche ce matin. Touche-moi, Seigneur. Délivre-moi, Seigneur. Exauce-moi, ô Père. Alléluia. Ndeko mikolo nyonso osi obondela deja mingi. Banda kosenga siko exaucement ya ba prière na yo. Exauce-moi, ô Père. Ne me cache pas ta face, Seigneur. Incline vers moi ton oreille, Seigneur. Incline vers moi ton oreille, ô Père. Yokela ngai mawa na tonga lelo. Ndekola ngai botela lokola mama ana na kolela. Na maya miso ezali kobima papa. Soko opesi ngai ata moko wana. Na kopesa epe likabo epai na yo. Alléluia. Yo likabo nini oyo kopesa epai na Nzambe et toucher pe le cœur de Dieu. Namba lobi que moi sur ma conne na zolo babo. Il faut impressionner Nzambe. Alléluia. Bien aimé, non, laissez-moi sonner le lui que si tu me donnes ces fils-là, na kopesa ye likabo. Nzambe alobi ba pesa makabo même likabo yake apesa mwana nano monate. Peut-être moi je suis moi c'est à liboso. La kosala bongo et touche Nzambe. A pesi Samuel. Mais a pesi sous bana msuzu alobi non. A kotika la pe mboko pamba te. A kabel nga Samuel mesko meye. Yaya, il est le Dieu qui peut faire au-delà de tout ce que nous demandons et de tout ce que nous pensons. Mais les secrets, c'est le matin. Merci Seigneur. Et nous la exaucement nangai papa. Na ba prière nyonso na sala na ba dépôt na nga ya ba prière nyonso papa kota na ba dépôt nyonso ya ba prière na nga. Oya no langai Seigneur. Seigneur notre Dieu, oubibisanga na ba situation nyonso confuse et difficile on a allé traverser. Yo te mutoloba que mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Longo langa la confusion o na tongo lelo na zozela. Et yanonario, nanzozela Seigneur, et nabima, naba blocage, nabima, Seigneur notre Dieu, naba confusion, nyonso ezali kati na bomo nanga, nabima nabitumba, oh Seigneur, protège, bundelanga bitumba nyonso, olongisa ngai, na kombo na Yesu. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, tu l'as dit kotika, journée na miso na maboko na Nzambe. Alléluia. Yone continue, moi mobimba banda ko continue ko senga exaucement. Ko senga exaucement. Alléluia. Aussi to bondel mingi papa réponds-nous. Alléluia. Journée na maboko na yo meli boso Seigneur onyoso kanta asali na butu alelo bandoto na emabe onyoso misala na emabe au nom de Jésus na condamné yango na détruit yango na boyi yango. Au nom suprême de Jésus, alléluia, Père de gloire, lobo konayo, ezala, likolonanga, na journée aux zambetata, et Père de gloire, n'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, et qu'elle soit pour moi une journée d'allégresse, une journée de joie, une journée, Seigneur, d'exaucement. Et papa, journée nanga, et dans la journée, il y a exaucement.
Ya oyebo yena le komi kosekaseka na tambula pe la tête haute Seigneur. Na mona Seigneur munene na yo kolo. Journée ya exaucement ya ba prière na sala Nzambe tata. Depo na nga ya ba prière. Kotisa ba ange na yo ba fouiller batala. Répondre ngai Seigneur. Réponds-moi Seigneur. Journée ya réponse. Alléluia. Journée ya satisfaction. Au nom puissant de Jésus. Mais na nyonso oyo kanza sali na butu alelo. Na pelisi moto. Na tumbi agenda na ye. Na tumbi programme na ye. Apa nyonso oyo kanza sali. Et programme na ye pona journée alelo. Et salema te. Sale mukano na yonkolo. Et salema. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Journée ya protection. Protéger ma proche nanga. Protéger bana nanga. Libota nanga. Protéger libota oyo pesinga. Et nakamba. Papa, une grande responsabilité au pesinga. Milimo na bango. Vi na bango. Na maboko na yo. Mungu na touché bango te. Alléluia. Balemba te. Et Seigneur, exauce-le. Papa, exaucer bana na yo nzambe. Tozali ko vivre nzambe ya masapote. Peut-être tobandaki kosenga exaucement te. Mais exauce-nous. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Qu'il fasse saluer sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Qu'il tourne les regards vers vous. Qu'il vous donne la paix du cœur. Qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin. Qu'il exauce vos prières de ce matin. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Tiketelo boko na nzambe tata. Et touche yo na tombo alelo. A visiter yo na tombo alelo de kolanga. Ya koleksa tango na yo pamba te. Mais omona monene na nzambe. Omona monene na nzambe. Ke ba cri na yo, ba prière na yo, ekoma tina matoi na ye. Alléluia. Aya na lombango. Aya no la yo. Namona o la ta voile. Alléluia. La ta voile au nom de Jésus. Bika la maladie au nom de Jésus. Bachene kwe au nom de Jésus. Grâce à Nzambe accompagnez yo. Que la grâce et le bonheur t'accompagnent au nom puissant de Jésus. Au nom de Munguna imposa yo ekweya et tout bama ici kalamoto au nom de Jésus. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localisent ce matin au nom puissant de Jésus. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur bien-aimé. Acclamons. Il est là. Il est présent. Maboko, makasi, pona Yesu. Azana boma. Alléluia. Akotikayo. Ceux qui nous quittent, bien-aimés dans le Seigneur. Il est présent. Il est avec nous. Alléluia. Dekonanga yende zalana kondima. Sengaka exaucement. Ton prière. Mais senga que Seigneur, hâte-toi de m'exaucer. Et la biblique. Alléluia. Et la biblique. Dekonanga. Tonganyo sotozali awa dekonanga. Du lundi au vendredi. Nangonga à 7h. Et à Bruxelles. Et à Paris. Mais namkola samedi na dimanche. Wanandi. Et Kobanda Ngonga 5h30. Yaka et Tokota. Na mystère ya Nzambe. Mais samedi ya suka ya moi. Nangode tuzana. Veillez na biso. Kobanda Ngonga 5h 6h. Kozanga te. Tanto koma pembeni. Kobanda kwa annoncer yango. Yaka kape. Na ma prière agressive du soir. Pourquoi nyonso. Était tout agressé pe monde éternel. Wete. Olinga te. Akwataka kaka bisoka. Yango de biso nde tokoki kotikela bango kimia te bandoki bala na kimia. Non, ce temps-là appartient au passé. Yaka nangonga 21h heure ya Bruxelles. Pourquoi nyonso mengonga 21h ya mukolo misatu ezali kaka pona bana oya biso. Yango de kozanga te e dekonanga soki nano sabona te abone na yo dekonanga soki nano olaike teneti ndenge tozana tongo bo dekonanga bolaike bo partager bo sala commentaire yaya mutu nyonso esengeli ete a travailler pour Nzambe ete ba bénédiction mosusu ba arrachaka yango dans le service ntango ozali koservir Nzambe yango de apamboli yo. Donc na ba chaîne na ba réseaux sociaux na bino bo partager
ba vidéo ya chaîne Nzambe akobosa na yote ndeko nanga. Na se awa okomona na description okomona ba contact ezali nyonso zango posa ete contacter biso okomona ngo pe numéro ya compte bancaire ezali pe PayPal ezali afin que o contribuer pour l'œuvre de Dieu. Nzambe akobosa na yote, akobosa na bana na yote, akobosa na bana na bangote, akobosa na bana ya bana na bangote jusque tila ba génération oyo ekoya. Ndeko na ngai tous les dimanches nangonga 17h R à Bruxelles, R à Paris et 16h R à Londres. Bien-aimés dans le Seigneur, Yaka Oyoka, Maluban ensemble, la foi ne vient pas dans la prière, et foi et Utakande Nakoyoka. Mais mon côté, Akoki ko sepeli ensemble, ce qui azana kondimate, Yangonde Yaka Oyoka, Ndekonangai. Bien-aimés dans le Seigneur, tant que Komiana, te Komina Souka, ce qui te bossa ne communiquer moko, le bébé Zalimukolo, te Kolobelango, journée malam, on a au nom puissant de Jésus. Amen, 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 amen.